Ah mais non, ah mais non, et vraiment. Karine Mokonzi la baronne na bango. Tembe sili bino bongo na tembe. Et enfin, bébé Arieta Kikuli abotami. Ebongo Arieta pembo wapi? Azwi siko pemba mama, azwi siko pemba papa, abakisi na ya batantine na ye pembe. Karine asukisi net. Yo nani otia point na vie ya moninga? Yo nani? Yo nani otia point? Nzambe ye moko kuta tie point te, yoke kotia point. Bomoni lelo Karine aboti eh? Oh Karine zema lukuta. Oh Karine zema baje. Oh Karine atie zemi kotia. Biso nyonso to comprendre te zema ngo eza ya kotia to ya kotia te. Zema ngo ya kotala Karine ya mayele moko. En tout cas bravo, félicitations. Moni yo otanga pena na école ya YouTube, donc otanga oyebi kopesa matière, otanga, bravo. Oya mayele, omemi yango kaka lokola baje olimwe na mikolo biso kuta okanisa eseke Karine esi abota na ye, olimwe omati na ngomba. Ntango oyaka pa Arieta bimi, pa Arieta Kikuli elenge YouTube, elenge YouTube, matière à 0 heure. Umela mokonzi, umela yo mpenza la baronne na bango, yo nde mama na bango. Laissez les enfants jouer. Bovandi kaka boye, bovanda kaka boye pu TikTok eningani video mpenza Karine obina, ye nde mama na ba bosentir libumwe, bosentir. O Karine zemi ya lukuta, o Karine zemi atie kotia, o Karine zemi AliExpress. Bomoni AliExpress eboti mwana solo, bomoni yango. Bomo botuna ngam, namoni bébé Arieta, nayebisa bino eboti mwana solo. Mwana Karine ana bafossette, mwana Karine ana misu lokwa papa bango, mwana Karine aya kitoko. Pardon, wana bébé canon, wana bébé canon. Karine lakisa moka bébé, motema esepela. Balakisa bino ata makolo ya pamba bwana, mposa balakisa bino ata makolo ya pamba. Karine baolela ata makolo ya pamba, babilakisa bango ata makolo ya pamba. Kitoko e, félicitation mwana mare, umela, baumelaka, on sait jamais, baumelaka. Oza mayele, oza vraiment sage, oza vraiment sage, tu es très sage, vraiment bravo, bravo vraiment. Omemi yango malembe malembe. Omoni Nzambe soki atie point na vie ya motu te, yo mpe kotia te, mpo oyebi avenir te. Eza na basi mosusu bakata bango batrompe, mais na mawa Nzambe apesa bango bana babota. Eya na bato mosusu babenga bango bisita, babenga bango bekomba, lelo bakóma bamama bana. Yo nani otiaki point na vie ya Karine? Passé na ye eza passé na ye. Abondelaki, atiaki mabolongo nde na se ta Nzambe asungi ye, Nzambe apangusi mai ya misu na ye, apesi ye mwana. Karine aboti. Nani andimaki ke Karine akobota? Nani andimaki mwana bato na zemi bohumilie zemi na ye? Bolobi, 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 bolobi mpo na zemi na ye. Lelo ye wana aboti ye, boloba su zemi yango eza ya lukuta. Bomoni Nzambe soki na atie point na vie na yo te, ndeko, yo moto ya mokili oza nani mpo tia point? Histoire Karine eteya bino, eteya bino. Moto akoza na passé na ye ya mabe, mais soki azongi na makolo ya Nzambe mpo alela epa ya Nzambe, nyonso wana yango mposa Nzambe opesa ye. Karine ya youtubeuse moko oyo akanga masolo, ayeba bayoutubeurs nyonso baye na nsima. Moto abanda masolo ya YouTube ya Karine. Karine abanda masolo, tala lelo. Félicitation vraiment, nga mpenza nasepeli, nasepeli. Bébé abotami, okangi YouTube, okangi net na sir, ekangama lisusu bien. Vraiment tosepeli makasi, eza esengo. Bébé Henrieta bayambi yo, toyambi yo na maboko polele. Wana bébé na biso, ehe, bébé na biso moko. Tobanda etape, banda na ebandeli tititititi 9 mois ekomaka te, komi bokasaki babota te, bofinga Karine zema 16 mois. Bino bondo okalkulele ye. Bino bokalkulelaki ye, tala lelo Karine aboti e, Karine aboti. Félicitation mama, kolanda te. Ata oza mpena mwasi mo mayele, kutu ya mayele, olandi te. Bato balobi, bato bafingi, me okangaki matoi. Vraiment bravo Karine Mokonzi, bravo la baronne, bravo. Oleki bango, oleki bango. Ale, umela di.